Même libanda, même na kati, bato bayaki ebele. Alors expliquez biso, d'après yo, na concert ya Fally, eloko nini etiraki yo, même soki okende to okende te, eloko nini emarke yo na concert ya Fally? Papa Liputa. Concert ya 29. Ya Fally, non? Bon, c'était ça va. Eyaki bien, ndulu elekaki bien. Ezalaki bien, mais oremarke nini oyo eattiraki? Non, oyo etiraki na concert wana ezalaki kokutana ya bavie na biso Modogo, ya bavie na biso Basam Chintu, ya ba concert ya Ferre Gola na Côte d'Ivoire. Félicitation na ye, yaka tala te. Ouais, mais c'est le chanteur. Chanteur moto oyemba. Mais namoni bacommentaire ya baimage na ye ya concert wana, bato alobi ke Fally atondisaki Martyr plus que concert ya Ferre Gola kuna na Côte d'Ivoire. Wana eza babwaka, totika babwaka, baza baartiste, tobetela bango baboko, babravo, totika ocrée babwaka. Merci beaucoup, un plaisir à partager avec vous, fidèles téléspectateurs de Kung Africa TV. Merci la confiance au Bozo Salabiso toujours, ya kolanda biso mikolo surtout un nouveau numéro dans votre chaîne Kung Africa. Alors c'est bel et bien votre humble serviteur F. Bichoko Cloche Kano, autrement appelé les camions de la presse congolaise. Restez toujours branchés sur la meilleure chaîne Kunga Africa. Partagez émission oyo, ne zappez pas, hein? Votre émission est là. La porte est ouverte. Veut dire la porte ouverte. Tofongoli bikuke pour la bino surtout. Hein? Il y aura comme émission la porte ouverte. Donc ekuke ofungama. Il y aura pour ça to lobela ba œuvre no yaka. Yaka toujours na Kung Africa. Tropanza toujours teke. Alors merci beaucoup na sima caméra na moni bongo papa na ngai Eboube international Eboube prod et on est makambo. Donc na cadre toujours émission na bino la porte ouverte. Toyambi bongo moko ba artiste oyo asimbi mpenza comédie, asimbi humour, asepelisaka bino bandako na bino. Lui s'appelle Papa Liputa Sorbo Eboa, hein, Ganga Mofil, hein, nayema tokopanza mateke tokosola ndenge ezalaka toujours. Alors je dis bonjour à mon invité. Ouais, bonjour, bonjour, mbote na monde entier, mbote na mokili mobimba. Choco Cloche Keke Bafil Banketo Divamando Arme Lourde Vaudou 555 Arme Blanc de Chaplin Yaman Mwalchi Mosanto toujours. Papa Liputa, expliquez biso dans le balandi surtout ya Kung Africa bazolanda yo partout dans le monde. Ntoyeba pourquoi babengaka yo kombo ya Sorbo na Eboa? Expliquez biso non, eza ba surnom to eza ba prénom? Pourquoi babengaka yo kombo ya Sorbo Eboa? Eza ba surnom to eza ba prénom? Non, Sorbo Eboa, Sorbo Eboa eza kombo na Sorbo. Non, loba Sorbo po vrai nom nanga eza Maïs Eboa. Maïs Eboa, loba Maïs Eboa mayele, loba soki ekomi Sorbo Papa Liputa wana nde bakoma scène. Donc Maïs eza prénom? Oui, donc Maïs Eboa. Ah, Maïs Eboa. Ouais. Est-ce que Sorbo eza surnom? Ouais, c'est ça. Est-ce que ozo komona wapi ya Sorbo? Non, ezalaka bakombo ndenge ezalaka ba kopule kaka. Mais apparemment eza na kimango Sorbo, hein, d'après analyse nanga. Wana eza bakeke mofili kaka. Merci beaucoup. Bon, s'abonner toujours massivement à la chaîne bino bolingaka mingi, hein. Donc toyambi bino Papa Liputa oyo apesi explication kombo na ye. Donc eza Maïs Eboa. Donc Sorbo eza juste surnom. Alors Papa Liputa, tomoni concert ya Fally po tokota mamo na masolo ndenge ezalaka. Concert ya Fally esimbi, atondisi Martyr, chose étonnante, il y a eu de morts, bato bakufi ebele. Qu'est-ce qui a fait que bato bakufi ebele? Tomoni multitude de gens ba se représentaki na concert ya Fally, même libanda, même na kati, bato bayaki ebele. Alors expliquez biso d'après yo na concert ya Fally, eloko nini etiraki yo, même soki okende to okende te, eloko nini emarke yo na concert ya Fally? Papa Liputa. Concert ya 29. Ya Fally, non? Bon, c'était ça va, eyaki bien, ndulu elekaki bien. Ezalaki bien, mais oremarke nini oyo eattiraki? Non, oyo etiraki na concert wana ezalaki kokutana ya bavie na biso Modogo, ya bavie na biso Basam Chintu. Ya ba ba cardinal ba Banani lisusu? Montana, baloko basalaki wana, alelaki eloko wana fort. Mawete. Nga naza na nord, yo okendaka na sili motuna na yo. Papa, soki bazalaki no. Nga alelaki nde nini wana? Bulule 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 bulule, ezongisaka na baimage namonaki, image ya bave nanga save de picho cohésion wana lisusu tomonaka na kala. C'est pas grave, c'est bon. Kasi eboya na tuni eloko ya tiro yango wana. Mais yango wana kasi elo esalaka bien. Namona eke soutien ya bacollègue na ye oyo bazalaka na bango na kala, baye kosoutenir ye ntina grand concert wana azalaki nango wana, esalinga bien, elakisiki bolingo, c'est bon. Babengi Fally Ipupa Michael Jackson ya Congo parce que bato bakufi ebele, plus de 20 ou 25 bola concert na ye, parce que début ya concert ti esili, libanda na kati full atraqué, bato bakufi na étouffement. Babengi Michael Jackson. D'après yo, okosala analyse côté par rapport ya nini? Michael Jackson ya par rapport na bato bakufi to nini? Oui, parce qu'il y a des morts, parce que tout le monde a So yo to félicité bamort alors? Non, la félicité bamort. Mpo naomona baargument no, baquestion mingi eza beaucoup plus ka bamort. Toza solola. Non. Moto oyo bato bakufa mingi, bakangama, baconcert ezalaka mingi Michael Jackson. Tomona baconcert, bato bapike crise, mais erevenir na concert. Afali tozobeta yango trop, eza lokola ozofélicité yango par rapport ya bato babungisi bandeko na bango. Ce n'est pas le cas. Non, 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 tozala respect, respect na bamort. Kaka boye eza ke tika kokende na artiste lokola eza lokola bando na ye moko boye. Non, félicitation na ye, nkombo mpe koti parmi baicône ya Martyr, parce que omoni biso na Congo, stade de Martyr ekoma lokola mot clé ya baartiste, bamusicien na biso na Congo. Kana année? Tobeta, non, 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 bosala baparti sango, boyebika kozala na ba boyeba kosala, kolandelaka bamakambo, kozala information même ya kala, kosala bien. Tout le monde bayebi ke stade Martyr ekoma clé ya bamusicien tout na Congo. Soki otye monoko, beta Martyr, batala yo. Otye monoko, ntango artiste na biso asali, akokisi babiloko wana, mpo na ngai na amona yango félicitation. Nande koboya ye te, naboyaka ye te, naparlaka sur réalité. Ngai naparlaka sur réalité kaka, sur bosolo. Omoni ke ezalaki koboya ye te, nandimi ke félicitation na ye, c'est bon. So yo ozomema na bamort, pourquoi? Non, c'est parce que aza la première personne oyo tomona concert na ye, donc baka wana esalami. Wana yebi te. Wana yebi ma bamort te. Nga nayebi ke félicitation na artiste, botikolata artiste mpoka, félicitation na ye, c'est ça. Merci beaucoup. Balandi nyonso te bozolanda biso, bokontinue toujours kosabonner massivement. Napesi mbote mingi na Trido Bravo et sans oublier Robi Ngele, Ninel Okemba et Priska Okemba. Bosabonner toujours massivement na kati ya chaîne oyo. Alors papa Liputa, lelo oyo tomoni papa na biso, tobengi papa parce que akoli, non, Innoss'B akoli, asali tournée na Amérique. Innoss'B. Non, aza papa mpona sa botya mpesa mobali ya aza papa déjà, parce que ça komi déjà na âge ezaki. Nini abengi papa eseli mabe? Te, nozomela bapapa ngo, ozomela papa ngo lokola fosilisaka verbe bien. Oh, mais topesi mpe, on est, aza déjà papa. Aza papa quoi? Bien sûr que. Moyo olobaki nini? Tokei. Liputa, émission yango nabengisi yo papa lesali. Tosaka mwa biye moko, tiaka dikidiki na sali mpe. Merci. Tomoni Innoss'B, Innocent, notre frère, abeti tournée na États-Unis. Oyo namoni na émission natali ye, alobi ke aza la seule, le seul plutôt, le seul artiste oyo amarqué lisusu baconcert na ye plus que baartiste ebele na niveau États-Unis kaka na baquelques mois awa na 2022. D'après yo, koloba nini? Nani? Innoss'B. Asali. Alobi bien ke baconcert abeti na niveau ya ba New York, ba Las Vegas na États-Unis kuna, amarqué baconcert na ye, atondisi plein par rapport ya baartiste misusu babeti na États-Unis, na bapays États-Unis na année oyo kaka na baquelques mois oyo tioleka. C'est bon, c'est bon, tout de chapeau na ye. Estimation na yo siko par rapport ya ye na baargument na yo? Argument, c'est bon. Aza artiste biso monene na Congo, faut totya mo bapont bakende liboso, c'est bon. Eya mpe lokola nani nani voi mabi na file nga nabengi lidoka tembe na Angola mpe etombe. Angola eza, Angola eza na problème. Faut tosepelaka boye, ezobakisa force ya mboka na biso. Parce que concert ya Sofitel ya Ferre Gola oyo abeti na Côte d'Ivoire na concert ya Fally Ipupa, Stade Martyr, d'après yo okosala biso Analyse na yango Ebwa, tosolola ti. Ndula eza bien. Non, par rapport Nasepela kobengaka makombo yango mpona mito yambi Ebwa. Yango wana Ebwa, non, oza nyonso na mbala moko. Ebwa, Papa Liputa, Sorbo, parce que totouche na bafacette mosusu na yo te. Explike biso sikoyo concert ya Ferre Gola na Côte d'Ivoire. Félicitation na ye, yakataka te. Ouais, mais c'est le chanteur. Chanteur moto oyemba. Mais namoni bacommentaire ya baimage na ye ya concert wana, bato alobi ke Fally atondisaki Martyr plus que concert ya Ferre Gola kuna na Côte d'Ivoire. D'après yo, analyse de kosala? Wana eza babwaka, totika babwaka, baza baartiste, tobetela bango maboko, babravo. Totika ocréer babwaka. Nakopesa monsieur le chanteur félicitation, comme nakopesa mpe félicitation te, mpo eza déjà mimesano. Aza soldat, eza cope na ye, akataka te. Natalaki ndu nango lobi na butuka ntongo partir ya ligne, namonaki oui, nazongi liso na baimage ya barumba wana, lutumba vie deux fois te. Yo moto otalaki yango, foule oyo bazalaki ya concert na ye na ya concert ya Fally, différence eza to eza te? Pourquoi mpe kokeka na gauche, nga nokende na droite? Non, tozosolola, eza émission, tozosolola. Mais c'est le chanteur, abetaki wapi? Abete na Côte d'Ivoire. Ezalaki nini? Na Sofitel. Sofitel yango ya nini? Soki okomi journaliste, comment? Te, kasi me mutune na ngamoka na tuni, eza style to sale? Ezalaki sale, ezalaki sale. Sikoyo ndeko na biso abetaki wapi? Bon, même si salle, même abete na stade te? Bien sûr, bien sûr. Alors sikoyo bongo mponi tokosala baanalyse ya bongo oyo eza importe ça? Bagaulois bayaki oyo, toyaki oyo, toyaki d'accord, match eza bien, ndule ebetami kitoko. Eloba notamment Gauzi, papa Inzala esili déjà, face na kili bientôt, akataka te. Félicitation na ye, ndeko na biso babetaki na Martyr, félicitation na ye, ezaka lokumu ya bacongolais ici na soki liboso, c'est bon. Papa Liputa, avant tokɔta na dossier na yo to mpe propos makambo na yo, naza mwa question moko ya Otya Ganga Film. Ganga Film, ok. Explike biso nano, bino baartiste comédien bokomi kosala ba, bon, so abengi complet, excuse, donc bagroupe na bino, ça veut dire yo okaramaka na Jérémi na Mabidi ve na biso de loi karama mingi na eyenga, bosama groupe na bino, soki cope moko apoto ye, bobeta bagag na bachaîne ya YouTube, obengi bato na, pourquoi pas bosangana plein bato misusu oyo tokotanga mpe bakombo mpe te? Donc karamaka entre bino na bino kaka, pourquoi? Bon, eya nango mabe te, eya nango mabe te. Quand tu travail, donc nde bakosangisa yo, eya no mama travail. Est ce que vision Parce que même na vie nalobi, lelo tokoloba ke biso tu tokoma kosangana, tozala ensemble biso nyonso. Yango toluka nde. Tozalaka déjà kosangana, bato tu bazala bapire bango. Mpe Ebwa asali mpe film, soit na Kikedi na Konzo, soit na onani, il s'appelle comment? Excusez nga mpona lesoro yamba yo. Donc na Kikedi osali mpe film, soit na nani, na Kiodo, soit na oyo atikala so mpe. Bato tangela tojuaka juaka déjà. Te, note ya mono na bango. Nanani? Nayebi na Konzo na Kikedi, note ya mono na bango eza likambo lisolo tosolola, mais oyebi mpe ke bozala déjà uni. Soki tokutana te, to mosusu tokutana na scène te, mais tosololaka déjà. Alors soki econsidé te, nga nosala, nga na fokisa yango, nga nakomaka film selon nakomi film, après nasali casting, nabike nde nakoma film oyo, naocalcule na film rôle, moto avandisa yango bien, tu envie moto avandisa yango, lobe eza boyi, calcul ya moto ya film ezala déjà na makomi. Siko soki esaliki nga apart na naokoma, esenga te, soki mpe na part na bango ekoma, esenga nga te, siko nasala. Bon, longola soki okende na part ya film ya yo moko, oke producteur atie siko makoki. Alors. Ah bon, yango ayingile tokóma nde wana, producteur atie makoki na bike Ebwa, bengela ngai par exemple Kiodo, Kikedi, Konzo, Bobo. Mais Kiodo tozali bakaleb, tojoue bakaleb, boli tojoue wapi? Tosala bazosiki, tozalaka. Nalongoli Kiodo, nalongoli Bobo, na jusque deux personnes, dans trois personnes de best, Kikedi, Konzo. Producteur aye beta, tini mbongo, yo otourne film na bango. Expliquez biso sikoyo. Ndenge na comédien, so batie masolo, tosali boulot, nanakaki na bango te alors. Oui, nga bayebi te wa ranking, mais nga biso par rapport ke tomotami bino mingi na bapage Facebook, na bayoutube, omonaka Ebo atournaka kaka na mutu boye, Ebo asala émission kaka na mutu boye. Alors pourquoi tout ça? Dans la vie, c'est partout, eya question osala nde na motu boye te, considaka nde, mais tozala mpe na bapire, même na église eya na basere mona sere oyo bayokana bien, baingeli bateke, basolola bien te na basere nyonso. C'est comme ça de la vie, même na basociété partout, même na armée, omona mbilo na mbilo bayokanaka bien par rapport à bambila mosusu, mais bango tuma na famille. Basala eloko moko, c'est normal. E bon, sikoyo otika kopa danse to ndenge nini? Donc tosolola yango parce que tokokota sikoyo na profondeur makambo. Ntango otya ebombrie bango, olobaka Papa Liputa Sorbo. Papa Liputa Sorbo, otika kopa danse to te? Oh. Balandi nyonso to balando mpo awa bato atala émission makasi bayeba. Nalekaka chaque jour, so otali oyo babenga etando ike, naleka chaque jour na etando ike ya baclip chaque jour. So obeti na bareseau te, na bainternet, presque chaque jour baclip banouveau ezobima, nazalaka. Siko esalaka ndenge nini ntongo otika libumu no libanda? Nayebi te soki mama azali, excuse mama, aotala otiki libumu libanda, ozobina, babokilo mpe baotala yo, nayebi te soki baza. Siko esalaka ndenge nini vraiment? Explike biso non soni obwaka no na mai to après makambo ntango osala yango esili oresole lolo etindaka to ndenge nini? D'après yo, oréalise yango ndenge nini? Non, eza style nanga. Nayebi. Je ne pense pas nakotambola nsuto polele libanda wa babengaki lau kende na batie caméra te, natambola nsuto polele, nakomi kiole. Donc eza teli kaka scène, eza stratégie na nga. Nalingi nabima bongo mpo na se faire remarquer na bato facilement, rapidement quoi. Eza stratégie. Bato babimaka nango, bamasta mosusu baya, bavie mosusu baya, baya mosusu baya, baleki mosusu baya na idéologie mosusu, kilote mosusu, idéologie boye, mosusu boye. Nga mpe na créer stratégie mpo na bibimisa mbala moko. Biso toya bato oyo bato bapuye biso te, tozwi vraiment ba mutu te kasi yo, parce que bacomédien ebele baza bato oyo babengi bango, bafandisi na kiti, mama asi espace so babiso to te, mama ya bougie fo natelema na ma ya miso nanga moko. Lasconi Mbunza, papa Ria bana tunu question moko. Papa Liputa, ozo préparer nini? Oza en plein studio obongisa album to ozo préparer film oyo obetelanga lisolo avant batiela biso caméra ya Mario? Explique biso. Wana wana Papa Ria. Papa Ria. Lasconi Mbunza. Lasconi Mbunza. Nalobi eza ba Lasconi Mbunza bialinga badédicace ya baémission te. Na bafilm. Mais nayebi te soki yaka na de Lasconi Mbunza abi alingaka Papa Liputa aposanga kaka bafilm to bagag, abi yo nde yaka trop suivi. Or eza kaka yo. Ata so bakomi yo na kisi, eyaka yo. Ata se babengi yo, babeli yo na radio, ezaka lokumu na yo. Journaliste eske abwaki te? Wafo tuna Papa Ria. Papa Ria, soko cloche abwaki yo yango oyo, explike biso. Donc eza nakoloba ndeni na minute oyo naza na Bwala, nazongaka Bwala, naza na village na ngai esprit. Nalongola makai na minute oyo naa na village na esprit, naoconcentre bord ya cet épisode. Si nalobaki naoconcentre makasi, bakozwa yango, ouais. Bakozwa yango na site na nga, na site na nga bakozwa mpe na site oyo. Kombo na nini? Bonango apesa vraiment flash ya film te, kombo nanu te. Bato bakozwa yango na site oyo, bato bakozwa extrait nango déjà bientôt, mpo nao tourne déjà bientôt. Bakozwa extrait nango, bamona yango mpe awa, bakocomprendre eloko nini Papa Liputa azoya nango na ndeyor ya Papa Liputa. Sadi wana ya film yango trop classique na genre na Sorbo. Eza film oyo so botali yango te, moto akomi, bakomaka na bango, moto akomi, moto araisonné, c'est-à-dire na développer cet épisode oyo. Non, baboko esali mosala. Sorbo Ebwa, Papa Liputa, olobi obomba eloko moko oyo mobi oza na kati ya Bwala ya cet épisode. Alors meka koexplike biso quelque bactère oyo obengisi comme invité na kati ya film oyo, soki odivre ata deux personnes toyeba. Mwana dévoile eza te na na Bwala. Non, ata toyeba, ata biso obengisa Konzo to obengisa ata Yo ozokendaka kuna ndenge? Tosolola te te, ya biso obengisa ata Kaleb to mpe ata nani, Kikedi. Toza plein d'émission, papa, ndomi mabe. Napesi président Caleb mbote. Président Caleb, apesi mbote esika ali. Président Ebwa, mais tosolola. Okendanga mabe. Non, tozosolola. Non. Soki par exemple obengisi, exemple neti Saisai. So bakoma mibale, Kikedi na Konsoli yango mingi ya. Non, baza baartiste lokola yo. Siko bon, obombi bakombo yango, explike biso sikoyo film oyo tokozwa yango na décembre a to na 2023? Oui, film oyo déjà na décembre fo nasisa makambo nango mpo fo leka déjà na basite, eleki déjà. Eza saison 1, 7 épisode kaka. Moto yango ye wana akokende lisusu kosala bacours osali na saison 1, place akokende kosala su bacours wana eza saison 2. So bato to bacomprendre saison 1, dépend de sikoyo na bato oyo tokoma kobenga lelo. Bato ba site. Bato ba site. Or otyaka moyen papa liputa na besoin selaka saison nde na site na nga. Parce que film wana premièrement eza na nkombo ya bato bajoue te mais eza nkombo ya incarnation ya moto. Omoni film defo na biso mingi, eloko wana eza mingi kaka na kikongo, c'est-à-dire nanga mpe na kati tokoma bafanatike ya bato boye et non bafanatike ya bato bazo incarne rôle. Okoza fanatike na nga temolinga babali buta trop na rôle bapesi nga na incarne yango bien te. Longo olinga nga kaka, ocomprendre? Bato bakotala film wana, batala film barole bapesi motu na motu, role azojoue, batala nde bakojoue, batala ndenge bona joue na façon na kojoue lelo na joue bongo te na vie. En plus napesa bato vraie face nanga, bacomprendre adeur ya papa liputa barapi nini ezoya so makasi ya kisorbo, parce que na soki otali bamakila na ngai, otali bafilm ebe na joua bapatron na joua joua na kisorbo, mais sikoyo façon na okende na bato na film oyo nao na joua bongo te. Papa Liputa, tomoke vers la fin émission na biso, mais natikala mwa quelques questions ya kosolola na yo. Explique biso lelo oyo tozongi na ngambo ya musique, hein? Héritier Watanabe annoncé déjà concert eza na décembre awa. Wenge, yo moko oza gaulois, étant que gaulois, étant que wenge men, toyei toyeba sikoyo basuggestion noko ozala ndenge nini mpona Héritier Watanabe, mpona concert eza le 25 Noël? Non, victoire, victoire, c'est bon. Wataratara te, tala, omoni bilo mosusu, ntango ozotuna moto question, bilo mosusu fotala. Wata aza bosseur, aza démon. Fabregas ba bosseur. Omoni okendaka na nga. Non, tosolola. Opose question nani? Mais tosolola. Basoki ozokendaka na mbilinga mbilinga, kasi tikanga wana. Mais tozonga. Nga nalobi ke aza bosseur. Kasi Fabregas aza bosseur, aza wenge. Ye batia libaya le 25 alors? Non, atie libaya. Bon, sikoyo. Mais ye aza bosseur, hein? Tosolola. Choko Kos. Oui. Wata aza nyama. Avant kotuni mama kotondisa martyr, yeba yango, bato bakoya na stade Martyr, boyebele le 25 décembre o parole ya ganga Philippe papa, papa liputa, parce que bokozala déçu te. Bamisusu bamituna yango abinisa biso nini. Napesaka plein d'émission, napesa maître Beta Boma mbote, mutu kontima. Maître Beta Boma mbote. Maître Pepe Chatans, moto moko bien wana, bandeko na ngai. Yebi ke 100 $ pale leo pamba. Mais maître ya douceur. Maître douceur. Ya classe. Beauté le roi mwasi. Beta Boma. Akaba 100 $. So bakisaka motu kontima. Moto kontima. Deux fois te. 200 $ opamba. Aza bato bazosoutenir bafilme wana. Ah, ya solo, maître Beta Boma, moto otima. Héritier Watanabe aotondisa martyr parce que abiki ye mpe aza wenge men, amona wenge. Bonne chance na ye, tokosoutenir ye. Nga nakozala na stade déjà après ba 4 jours après, ata ba une semaine après, nga nde nakokanga place dans na stade. Mais ya falo ezala te. Olobi? Ya falo ezala te. Ekuti nga na kini te. Ah non, le miyelaki déjà. Ekuti nga na kini te, papa. Nayebi ovoyageaki. Alors sikoyo nanu te. Oyo nous a permis que c'est le calendrier eza ya. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Je pense que boyoki ndenge papa Liputa apeseli toujours. Papa Liputa, totikaka la deux questions pour tosilisa émission. Papa Liputa, explique biso sikoyo programme ya groupe no, toyeba est ce que groupe eza koexiste ou bien groupe na yo evandi na palais to mpe ekozonga après film oyo tozozela to ndeni. Pesa biso na baprogramme ya badetail tout ya groupe, makambo nyonso to mpe ya yo moko lobango ya Sorbo Cinéma, toyeba badetail nango nyonso tout. Mais groupe nanga moko déjà, ngai yeyo efandi ndenge nini? Yo oza leader. Titre nanga eza Sorbo Cinéma, nga moko nyonso wana. So groupe efanda ndenge nini? Nayebi, mais tomoni ba DVD déjà, non. À part na bagag nde tomoni ba YouTube na bafilm. Non, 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 so otali. Mais yo mo référence. Otali na basite ya bato, je suis là. Oui, otourne bagag nzonzi, mais yo mo groupe lesko référence toyebi te soki oleka chaîne nini. Est ce que ni mabe? Bozela, bozomona makambo awa. Film ezobima 7 épisode saison 1, napesa titre te, napesa titre kaka sur la fiche produit, parce que bato tout baza déjà na ba misusu batourne, mais baa na produit, baa na kombo te. Yango napesa mo kombo po misusu baprès baa na tournage, baotourne déjà, mais ngai na tourne kaka ntina bafin semaine ofuna tourne. Yo mona bopesa titre, soki baza dessus, bakoma na bacommentaire, mais je ne pense pas bacommentaire wana eraté. Omonaka wi papa liputa asali mosala kitoko, mati biso mafuta na koteya population na biso. Mosala biso eza koteya et non koparler sur bamakambo ezanga ntina. Eza koteya bato bakozwa mayele nango, basalela yango, bakozwa buzoba, basalela buzoba, kofuta bango mabe. Mais nazolamba, après d'avoir kolamba nde tobima sikoyo mbati na bana. Bon, comprendre 2023 fonctionnement. Merci beaucoup, tout est bien fini. Bien, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci beaucoup, ça a été un plaisir pour moi de vous présenter cette très belle émission. Bolanda toujours awa, partager l'émission, commenter, aimer, ça me fait vraiment du bien. Avant de désolé cette émission, natiki mon papa papa na biso Liputa Eboa opesi ba détails concernant plutôt osali ba dédicace na yo, opesi numéro de téléphone, mot de la fin pour l'émission lelo. Toyebi ke tokoyamba ngo toujours lisusu, mpe opesi mpe lisusu conseil. Peut-être bato mosusu mpe mosusu batala émission, bamoni ke azokisaki biso. So bazokisaki yo to olobaki ye mabe, balanda conseil na bango, alobisi epa na waza important ya mabe, balimbisa. Ya malamu nde bazwaka, mpo toza bato. Libaku eza komérite kaka mpona biso bato, toza banyama te kua. Nyama nde akobeta libaku, ayebi nde akoseskize te. Biso toza bato, toza obligé kaka ya kosenga bolimbisi soki ya mabe. Émission yango, bacommentaire ekorojaka biso. Kofinga eza nango normal, eza selon éducation ya motu, mpo mosusu bafingaka na bango, eza normal, ya selon éducation ya motu. Mais beaucoup plus tolinga toshokaka baninga te, mpo motu bo tolinga choc na vie na ye. Napesi mbote na nga na Daniel Masaro Gombe na Gombe, pas comme les autres toujours. Mbote na nga na Job 5, Job 5 noble, fo bwaka Job 5. Ah, Job 5. Wana noble, noble. Mbote na nga napesi na père son âme, babi vie na kobosanaka ete mbaga kenda na ye, Mamadou Arisho ya Bibi Chambala, Mamadou Arisho, Mamadou Arisho, akobosanako jamais. Mbote na nga mpe napesi na bato tout bagaulois, papa Liputa yeyo oyo leader ya bagaulois. On ensemble biso tout tobongama mpona kotondisa stade de Martyr le 25 décembre. Tona kotala mese les chanteurs bakoyemba nde le 25 décembre. Le 25 décembre ekozala nde chant, ekozala chant le 25 décembre. Moyembi moto akotelema siko na micro, boya tosoutenir ye, moto na tembe Gogan. Napesi mbote na ngai na pasta moto na Nzambe. Ebube. Ebube pro fo bakisaka prod quoi. Pas question du lourd, pas question du blague. Si ya du lourd, soki ozalaki zizani ya bana mikie, kende koyekola alphabet mpo okoma grand. Ici c'est du lourd. Napesi mbote na ngai na famille Misaka nyonso, Norbe Misaka, apôtre Misaka, chéri mwa motema mabeya, bakomelo nyonso ya Congo, nalingaka bino. Bamission nyonso ya Congo, nalingaka bino. À part ya papa Liputa, bosabonaka yango, bosabonaka mpo borate film ezoya te, 7 épisode saison 1. Que Dieu vous bénisse. Numéro nanga téléphone: plus 243 89 66 75 222, 89 66 75 222. Napesi mpe mbote na ngai na Dembo, Nathalie Dembo toujours. Merci infiniment à tous nos fidèles téléspectateurs qui ont pris le temps de nous suivre partout dans le monde, en Asie, Océanie, Europe, Amérique et ainsi qu'en Afrique. C'est l'appel Lasconi Mbunza ce soir. Lasconi Mbunza, Papa Ria, Bambote Nango, Nabi Kepano Masola Bezali, il nous a partenaire officiel émission oyo. Merci beaucoup, la Nebo qui takulanda biso vraiment, bo s'abonner toujours massivement na chaîne na bino, bo partager émission oyo, bo commenter na posa ba commentaire na bino, numéro eza wana, bo commenter, bo tindela biso ba message na ba WhatsApp et ça biso bina bien makasi. Merci beaucoup na Lasconi Mbunza, Papa Ria, Belvani Lukula, Dora Mbemba, hein, Dora Mbemba la PCP na mbote mingi, Fiston Ngele, papa de luxe, Hervé Mboko, hein, les patrons na bossete sima caméra et Boube Prod, hein, ozo, aosa ke to mona betando ke na bino, Priska, Priska Okemba et Ninel Okemba. Merci beaucoup. Merci beaucoup la nebola na émission oyo, bo s'abonner massivement na Kung Africa TV, bo partager émission, bo commenter et ko sala nga penza bien makasi. Alors, salut la famille, ici l'artiste du moment, Parfaite Massa. Yoka. Bakomi koboma na bango na bango, ah, wololo mama ye ye ye. Biliaki bango bikoki. Tala bakoma koboma na pona sujet na yo oyo, wololo mama ye. Abiliaki biliaki bango bikoki. Bana Kin, bana Brazza, bana Océanie, ba biso nyonso tosangana, veut dire que tos'abonner massivement na chaîne oyo ebimi mikolo po ekanga makambo. Je vous invite à vous abonner massivement sur la chaîne YouTube Kong Africa avec Kagraf Songanzila, numéro 1, number 1. Salut, salut la famille, ici l'artiste Bobby Felani. Abonnez-vous massivement sur la chaîne YouTube Konga Africa avec Songa Nzila, number 1. Natali to anga ye, natali to ta epesi makambo. Chaîne ezaka moko. Ya vie na nga moko Songa Nzila, vitrine d'Africa. Bien biso nyonso na kati ya vitrine. Otala biso kaka na kati ya vitrine.